na butu nangai masia na moni yose ozabe na bumbo se butu mok na presence na yo bote na bino banso bozola nangai bisikanyo so bozwami na tango oyo zambe alobi na sala raconte pona bana na ye nyonso na butu ebengami nuit de jugement topé butu ya esambiselo yango wana nazo bengisa yo ozola nangai na butu ya 22 vendredi février mwa oyo kaka le 22 février vendredi a partir ya 20h jusqu'à l'heure na tongo tozana raconte munene na zambe okoki kozanga te batu nyonso bazo ya bazo pambola ba témoignage zo ya tilelo nazo invité yo yo zo la nanga ezala na YouTube zala na rendez-vous et bino obozawa oya yo mokote yakana baninga ba camarade invité bango le duo de ciné de prodige avezela yo na katesika na vista numéro 6 Pongabi Matonge que Dieu vous bénisse Na butu ya basusu Na butu ya estera koma ki mwasi ya mokonzi